Bonjour, bonsoir na babone nyonso ya 1 2 Simano Art. Na liponza boye. Eh, baza ah ouais, liponza boye. Baza liponza. Nakenda kuna te. Okenda kuna te kwa. Oyo alingaka te. Oh, oyo papa chéri kutu oke TV. Oyo ndako na. Oh, papa chéri na ennemi na biso. Bon bon vivre la musique ennemi na. Ennemi na nga na tosha. Oh, Baliko na limbisi. Esila te. Esila te oyebi lisolo esila. Nga nasenga pardon te, nabisaki jour akosenga nga pardon nde na bongo. Pardon. Ben oui, asala mabe. Eblesa yo. Oh, tosha eblesa yo. Mais nabi eloko na nga ya sika napesi yo okende kobetela ozongi nango ata merci te. Sundela kuna yaleki tala wana ti neti kaka okomi yaki. Yango yo okanela tosha ti lelo. Asilikela ye mabe. Ah, ça c'est o 2023. Naza na kanda na ye lisusu te na bonzambe nalimbisa ye mais pas de contact. Mais pas de contact yo oke viva la musique mpo na tosha okoke mpo na yo moko. Ah, soki namoni ye ngazi akozwa mbala moko banini bacupi. Yo lobi obeta tosha. Ah, musique ya makambo ya bitumba te ya makambo ya monoko. Comme un lion, très colérique. Très bon mais très colérique. Soki na oyo awa kokatana mabe. Mabe ata bosimbi nga mokoka te. Mpo na kodevore yo. Kuna na viva ya muziki okoti babandi rep yo mba momoni ka tosha boye bataka yo otelemi oyo obundisa ye te asa bongo te yango na inutile kaka na kini toso omoni oyoka kanda mabe bayi pasengaka pardon te otango barelation oza nango kuna na viva la muzika non barelation oyo bakendaka kuna bayaka te epa na biso oyo bayaka epa na biso mosusu bakendaka kuna topekisaka te parce que c'est la famille. Sikosi lelo est arrivé que tosha ye pembeni na yo bosolola bozongana nde bozalaki. Mais toza bato, c'est ça que moi j'aime. Senga pardon bolibisi na mabe oyo asalaki. Ok. Faut koyeba kosenga bolimbisi. Donc to comprendre bien que nde tosha aza kuna yo moko tia makolo no na bana viva eza te yango wana osololi. Viva la musica. Papa Miyata alobi akotia makolo na ye na Viva la musica te parce que Tosha aza kuna so aye kuna akobeta ye. Vrai. Nga nde nakobeta ye te akobeta ye lokola neti ye akobeta nga. Bongisa liloba. Yo okobeta ye. Vrai ou faux? Yango. Oui ou non? Oui. Ok. Tosha, bongisa mpe ya makofi vie elobi mokolo ya ye en tout cas ah kanga te. Wana masa na ngai. Mais na akanda na ye. Masta nde molingela ye. Nalingela ye bulu te. Okomi yoke soki otosala lelo osalela biso différence ya musique ya lelo na ya musique ya kala. Différence osalela biso ndenge différence ya ndenge. Bato balingi susu koteya koteya nini société te kote na kilelo. Est-ce que kilelo soki mwana akomi impoli akomi ofinga mikolo olobaka eza kilelo. Ata biso koyembela biso bibi wana na na voix na yo sikoyo oyebi voix no deja ezalaka oyebi voix no ezalaka deja sensible mais ka mpo osalela nazwaka ntango na bino nayokaka yango occasionnellement voilà toyoka ndenge bapusaka nina yo tolelengi libebimisinga ya biselengi c'est ça non Koza ngo déjà bien ti sikoyo voix na yo evanda na Ah bon na voix nini oyo oyebi na se bana moko Oh, j'aime cette chanson. J'aime bien, ouais, ouais. Ça, c'est au Bible ya Fally pour ça kondeni. Ça va bien, pas mal. Okozona la Bible ya Fally. Félicitations. Continuez bongo Fally. Bato baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Bonsoir na baboni nyonso ya Congo Esengo. Officiel TV. Très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Hein. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission la bino, les news de Joyce. Hein. Les news de Joyce, ezalaka toujours kawana pour nous la bino. Ba actualité nyonso ezalaka na terrain pour nous la bino, rien que la vérité. Ah, le côté les kakate. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Melo. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi? Kissinger Orton mwana yolo na kati ya Moscou. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi, Jorbi les jeunes Pomba. Maître Judoka na kati ya France. Pourquoi pas dire encore bonjour à toi, Rite Omoti par rapport à toi, il l'a patrona. Bonjour encore une fois. Na bino nyonso olingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazalaka kaka mpona kosalela bino mosala, mpona komemela bino toujours ba actualité, mpona komemela bino rien que la vérité. Awa vraiment lokuta ezalaka na esika te. Aujourd'hui dans les news de Joyce, je reçois pour vous Papa Miyake par rapport ya actualité, par rapport ya Papa Wemba oyo toyebi ke bientôt là tozo fêter anniversaire ya mort na ye. Bientôt là bana bana viva to bazo fêter une année na bango. Yango nabaki te nayembela bino Papa Miyake. Avant de commencer cette émission, je vous dis déjà de vous abonner massivement na Congo Esengo Officiel TV. Bosabonner vraiment. A nde place bilenge elalaka, a nde place esengo ezalaka, a nde place ezalaka rien que la vérité. Na osenga vraiment na mais le fongolelanga caméra nayemba invité nanga Papa Miyake. Ça va, tu vas bien? Ouais, je vais très bien. Comment vous allez? Très bien, comme tu vois là. Je suis pas en forme, comme tu vois, apparemment. Ouais, tu es en forme. Ouais, je suis en forme. Ok, voilà. Vous comprenez que nous sommes déjà avec Papa Miyake. Boni Bana Viva. Bana Viva très kitoko. Na elengi, na esengo. Mais apparemment, depuis Ekino, Rumeli, ah, eza nini kuna da ba refouler na bango yo ou bien comment? Parce que bientôt là, une année déjà na Kin. Non, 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 moi je bouge toujours. Ata na beti une année, Kin ya mboka na nga. Et puis tosali orchestre awa. Bana Viva eza na Kinshasa. Alors, namoni ntina nga na kovanda libanda te, orchestre eza na Kinshasa. Donc na préféré nazwa temps ebele na Kin ke libanda. C'est compris. Préféré temps, est-ce que vraiment, depuis oyaki une année bientôt là, okozwa ba problème na ambassade te? Parce que déjà, côté ndeko na yo Bendo, toyebi déjà kende oye fallait ozonga otikela Bendo espace po asikoa bana. Na apparemment kiti yango mpo olinga opesa yango motu te. Mais nga mpe naza président te, nga naboyaka kutu poste wana, nalinga yango te. Nga nazali vice président. Bendo leur mandat esili mpo na bamusicien koko, nga nde nakoma président. Lokola nalingaka te moto azwi poste wana, sikoyo ndenge eza apoka, alors baye kotala ke lokola bato balingi kaka nga nazala, naza vice président mpo totambwisa eloko na apoka deo. Nga nawelaka poste te, mama, moto akosa yo te. Nalingaka kutu makambo ya bakichef wana te, eza boulot te. Yo ozowela kichef, moza incompétent mabe. Mais bozwaki idée ya bien ya kosangana, bosala bana. Eza mpe kaka ya kosangana, tokabwani te. Barando déjà ebandi na kati kuna. Bendo osani déjà na bino bozoyokana te. Bana bi bango bosali bowelela mbongo, ebandi na kokabola bino. Ebongo soki motu moko alongwe na entreprise, nde entreprise mobimba ekufi? Orchestre eza ya kopanzana te. Pacheko azali, Pompo Miyaki azali, Apokadero azali, London azali, Stela Omo azali, Guy Bajo azali. Donc bato bazali, tozali biso nyonso, toza kokan complet. Soki oye kutu concert, motu kutu atuna te ke ndenge nani aye te, azangi rien, po musique boyoka boyokaka elengi, batunaka motu te. Batunaka motu te. Lero olobi déjà bino nyonso boza, mais dernièrement tolandaki Bendoson na badire na ye, alobaki ke sans ye bino bosala succès te. D'abord okokoloba d'abord nini na badire na ye? Ezalaki un peu trop fort envers bato, bablesse mpe bato ebele. Écoute, po ye nde nani? Ye aza Bendoson, azala na Kini, bino boyaka kaka. Alongwaki Viva, même mpe azali awumelaki trop na Afrique du Sud, après aya kozonga. Bendo soki azongaki awa, ezalaki mpo nga nazongaki Viva. Papa oyo alobi leka na tele, eloko na te, naleki na Karibu Zaye te. Bendo atalaki yango na niveau ya Lubumbashi, amoni nga bi napesi ye courage, ye pasongo nde ayaki koya. Yo bokula atuni nga bosolaki na benga nini? Tosolaki nga melisaki kuta benga lia, omoni ndenge nini? Nga bi papa, namona ndenge nini eza mouvement na biso. Abi oui, très bien. Bendo son, c'est un frère. Moto nyonso azalaka na badéfaut na baqualité na ye. Défaut ya ye azali alobaka na ye kaka oyo eyeli kaka alobi. Or ce n'est pas bon, ce n'est pas pour ye. Balobaka il faut tourner cette fois la langue avant de parler, hein. Parce que ndenge eza liboso liboso loba bino mosusu oloba ekoyinisa yo na bato. Vaut mieux kozala na ba amis ebele que ba ennemis ebele. Na la vie. Voilà. Donc conseil na kopesa yango wana, nafingi te, napesi conseil. Naboyi bato babayola makambo oyo alobi boye, alobi boye, nalobi mabe te. Ye aza frère na biso parce que lelo nga soki azwi problème, Beno ayoka mpasi. Soki mpe Beno azwi problème, nga mpe nayoka mpasi. Eza ba makambo oyo ya mokili, ba biloko oyo tokokutana nango, nayo nde ekabola biso te. Tokabwani na ye na mosala. Peut-être lobi la nuit porte conseil, ekozala na nuit moko bakolala. Mais ça peut cela soki asexcuse. Bino mpe bana vive bootya biso mpe mbutu mbutu na motu quand même. Soki abe azonga kozonga kaka bino moko ayibaki mbongo ya studio, akokomisa bino ya studio. Koyiba eza langage mabe. Kodétourner, donc mbongo ezalaki esalama mpona boye. Kodétourner na koyiba yaa ndemo wana omemi biso na français. C'est du vol. Non, même kovoler mpe eza na français. Vol eza mpe na français, mais eza, ce n'est pas pour basali yango deux langages. Détournement peut-être ya destination, mbongo natindi napesa yo, mais baki epesa la bio, na détourne te, c'est ça. Mais eya te nalie mbongo wana nga moko, mais na détourne, nasali yango oyo ndenge esengelaki te. Yo napesi yo mbongo, kende ofuta facture ya studio Bana Viva, facture na yo ekomami Bendoson, eza déjà détournement. Mbongo yango ezongaki ou bien bino mo bozaki baséance? Folar wana tokolandela wani folar. Pourquoi bino bamusicien ya biso so bosangani, baproblème ezangaka te? Ezalaka d'abord nini? Boyaka kaka na baidées bien po omonaka mbongo kinga na linga azala boye. Eloko mpenza oyo epanzi, oyo osali ke Bendo akende, eza mpenza mbongo te. Les actes posés, ce n'est pas l'argent. Osali mpo na mbongo, mais toza neti lelo mpo mbongo yanga fola. Problème ezali okomi ko intoxiquer bamusicien, okomi komanipuler bango, bakende basala makambo na yo ke ya orchestre. Yo moko bana manda esila, absence prolongée, oyaka ni répétition ni concert, babengi yo oyaka te, kaka baacte wana. Comprendre, ezakisa bambongo te. Bato nde bacomprenaki mal. Il faut explication ezalaka bien, bato boyoka mpe explication yango malamu. Comprendre bongo, nayebi yo te. Absence prolongée, même soki olandi lettre batangaki na baémission, oyoka mpe kaka absence prolongée eza na kati na détournement. Ok, voilà. Papa Miyake, bientôt là, le 24 avril, l'anniversaire ya Papa Wemba. Bana Viva, na Viva la musique, bon, ça esika moko ou bien comment? Parce que déjà, na ba CC, d'ailleurs, tokomoka déjà ba nungu ke bino, bon, katisa ngambu ya maman Amazon te. C'est quoi en fait? Bon, non, faut pas dire ça. Mère Amazon aza mama na biso nyonso. Tokoki biso tokotia mama Amazon monoko to bana baya kodiffuser na mama na biso? Jamais. Bongisi ya bobangi déjà bolobi ke kermesse ezala le 23. Non, rien à voir. Biso moko toza na trois concerts, biso moko. Bino moko bana Viva? En dehors, oui. Bobeta? Concert ya liboso tobeta le 24 na Yolo, na terrain ya Kamina. Ya mibale nde oyo ya couloir na Matonge. Ya misato toclôturer yango na nini, na chez Kati Ilo, na Poulet Chaud, na ville, eh, na avenue de la Paix, côté ya galerie présidentielle wana, juste na Simalda. Obeta wana le 29 mpona clôturer nini ya commémoration ya papa na biso. Amazon bato bakokabola biso na mama te. Amazon aza mama na biso. Pourquoi bino bozonga ete bosangana na Viva na Musika? Eyeka bosala bana Viva. Elingaki esimba te mpo bacontre molema ezalaki trop. Na Viva bamembre mpe bazali, oyebi yango, à part bamusicien, bamembre oyo bazoconstituer bureau. Po sikoyo soki bango na bamusicien misusu bazoyokana te, esema moyo ntango na nsima na biso kuna mpe kuna mpe badépart mosusu esalami, tu vois. Mpasi bato bazangi nde baloba esika bamelaka masanga, verre ezangaka kopasuka te. Ata un jour verre ekopasuka kaka. Soki arrive ke il faut bosangana, idée oyo bino bosangana, boya na idée nini? So bango babengi bino, boya kopesa idée en tant que bino bana. Viva la Musica mpe bowumela na papa atake bayaya, voilà, atake bayaya na bango bobanda kala. Idée nini bino bokoki koya nango na minute oyo? Mais tobeti ensemble, tosangani, ya problème te. Bino moko bosali bana Viva, bopanzana boso boye kuna nde boyopesa bana bato idée. Topanzani te, bongisa liloba mama, mpo nga mémoire ezosala kaka. Nauti koyebisa tout à l'heure, soki moto moko alongwe na entreprise, nde balobi entreprise epanzani. Ekende mpe dana. Longola nkombo ya kopanzana. Dislocation, c'est autre chose. Mais départ, oui, mais kopanzana nde nalingi yango te, ocomprendre? Kopanzana esalo mabe. Te, mais topanzani te, mpo eza esuka lokola le market. Oh, kasi kopanzana nde yango wana nde bango bapanzanaki mpenza. Banani? Oyo euti koloba. Nauti oloba nini? Bango bapanzanaka te. Banani bapanzanaka? Même biso nde tosala nouvelle écriture de l'an 2000, topanzanaka te. Bapanzanaka kasi bamoli bango yango elandaka eza. Oyo eza kopanzana te. Soki bino bopanzana te, promettre bana monde entier. Ben oui, nalobaka yango na bike, bana Viva, moto akoki kolongwa, mais epanzana mpe ekufa lokuta. Ok. Papa Miyake. C'est Papa Miyake qui parle. Papa Miyake, vous comprenez que nous sommes avec Papa Miyake na plateau na biso. D'ailleurs, vraiment, tozobeta rien que la vérité. Ah, lokuta eleka te. Affaire bana Viva oyo, vraiment. Ah, esala passe vraiment. Ezosala passe komona bamusicien so basangani, faut kaka bapanzana. So basangani, faut kaka bapanzana. Toyebaka te bawelelaka nini mpe mbongo yango bawelelaka ezalaka nini. En fait, Papa Miyake, bana monde entier, vu que toza déjà na mwa ya Papa Wemba, salela biso babiloko ya Papa Wemba oyo esepelisa bafanatike nyonso ya Viva la Musica oyo bazolanda biso na bandako, partout place bazali na mosala. Sokisa bango na encore Papa Wemba na kati ya motu. Likambo nini na ngai, imwana ya mama? Likambo nini na ngai, mwana ya mama? Oh, bakolisaki ngai na bapasi ya bapaya, nayokwamaki nesimbo ya bapaya, obomeli ngai banzambe nyonso ya Afrika. Banzaka mpe ngai yo. Sepesaka na mwana te. Eske okozaka mpe ngai yo ntango bazomanga elukaka yo? Eske esalaka yo malamu soki yo bozitangwa bolingo la joie? Mondele asala lopitalo, bakomi yo babi kao bozali kosala oyo bolingo ozokambe o susi ya bolingo ebemisaka. Voilà, félicitations, vous comprenez. Papa Miyake, omilobela nini aujourd'hui na balobaka ke meilleure voix oyo totikala bango na oyo biso totikala bango na musique ezalaka Ferre Gola, Jésus de nuance, mais koyoka batimbre na yo ndenge ozoyemba boye, esalako te. Chacun a ses fanatiques, ça n'engage que fanatique te wana ya Congo mobimba. Non, mama, tika makambo ya polémique. Mutu na mutu aza na choix. Mutu mosusu akoloba ke voix kitoko makasi oyo eleki ya Luciana eza te. Ça n'engage que lui, c'est son opinion. Yo kooblige ye te ochange ye. Moto mosusu akoloba ke en tout cas nga, mpo na nga, voix eleki voix Adolphe Dominguez eza te. C'est son opinion à lui. Mais pourquoi batangaka ata parmi les cinq meilleures voix ya mboka na biso? Pourquoi? Je ne suis pas sur le marché des disques. Est-ce que badisque ndenge obetaka, yoka disque ya Papa Miyake? Mais oza na banzembo oyo esala succès na Viva la Musique. Mais est-ce que okotikala éternellement? Ah, seke ye mo oyebi ke banzembo oyo osala etikala éternellement. Mais chanson ti lelo etikala ebetaka. Mais yo lobi etikala éternellement. Nalobi otikala ke na actualité, soki ozalaki sur ya disque sur le marché to olekaka na télévision parmi cinq meilleurs. Mais ezalaka toujours en cours. Oui, c'est clair, eza normal, mama. Eblessako te? Non, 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 nga azalaka jaloux te. Mais soki balobi Ferre, Ferre a une belle voix, nako ignore yango te. Wana fo nazala motema mabe, nako ignore yango te. Mais moto na moto aza na opinion na ye, aza na fan na ye, aza na banani na ye. Mais nga nako oblige te moto, ah non, ye te, ifo ezala nde oyo. Non, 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 non. Bon, Papa Wemba, nga azali idole, Papa Wemba azalaki idole na nga, azalaki idole na nga. Oui, bien sûr. Mais na voix ya Papa Wemba na ya Luciana, nga banda linga mingi ya Luciana koleka même ya Papa Wemba. Mpona? Donc namonaka voix wana eza lokola mingi, lokola mingi oyo tomelaka. Donc sani kwanza ya papa Mbappe, sani kwanza kitoko, mais nga banda olinga na ngai ya Luciano. Est-ce que comprends? Oui, je comprends. Ah, tu vois. Aujourd'hui bosali bana Viva, lelo tokomi na phénomène ke kozala grand, il faut beta Stade de Martyr. Déjà là, bomi. Nani alobi nani? Retire ma parole ala. Kozala grand, il faut beta. Musicien nyonso, jeune nyonso abimi to bato nyonso basanga bazobetela. Donc Rochereau Tabu Ley atikala kobeta Stade de Martyr, azali grand te. Oh, grand, les grands nabia, les géants ya musique congolaise lokola Tabu Ley nde totikali aza ndenge bango bakende atangelaka na Tolobi na kilelo. Ye sikoyo. Ya totuni bino bana Viva nde bosangani bongo na kilelo, tozela bino mpe na Stade de Martyr wana. Mais s'il y a un producteur, il n'y a pas de problème, on n'a pas peur. Ah. Stade de Martyr. Bavillageois ya Molokai baa combien na Kino? Stade ana likambo ya pete te. Oyo eza Bandundu te, eza Kasai te, eza Équateur te, eza Kisangani te, eza Kinshasa. Bavillageois ya Molokai baza bebo, mais bafanda na bango, batalaka bino rap. Ezela. Wana Stade de Martyr, nzungu wana eyebi nde ezalaka nzungu ya Stade de Martyr, alobi nde ezalaka nde chauffe. Naye nga nakoti Stade de Martyr, oza nano bébé, nayebi yango bien, nayebi yango te ndenge. Est-ce avec papa oyo bozaki chance obeta Stade de Martyr? Babetaki, nga azalaki na Poto. Yo zwa chance wana te ya obeta. Tobeta yango, tobeta yango ya concert boye te, mais ezalaki meeting ya nani, président Jean Pierre Bemba, président ya MLC national, ya MLC. Tobetaka ya papa Wemba wana après meeting na ye, tobeti concert ya ndenge wana. Mais ke ya kobeta mpenza concert ya concert, nga nabeta kuna te. Mais Vive ebetaki wana, nga naza na Poto, naza na Kini te. Moment nazalaki na ba 2002, Vive papa babetaka bo. Sikoyo na nde omonela baStade de Martyr ya kilelo, toyebisi papa Miyake, bon, cachet na biso yango oyo, yo vraiment betela. Tozela na nini? Tozela na nini? Bozela na ndule, bozela nini? Baidée na yo ekozala ndeni? Tosuka mbongo. Po bayiba. Cachet ezalaka combien? Po bayiba idée. Cachet ezalaka combien? Producteur aya. Tosi totielo na mesa, tobi papa Miyeke alingi abeta Stade de Martyr. Nde tobe tokoboko te na baseptembre mo, le 24 septembre mongo tozwi cachet na biso yango. Papa Miyeke, baidée na mpona Stade de Martyr? Naopesa te, bato bakozwa yango te. Bozwa nde tindeni. Mais stratégie balobaka yango te. So okomi mpe ya kosala yango nde osali, yaka na producteur wana. Ebike Stade de Martyr wana elelisa mikolo omabya mokolo aleli. Mama, Stade de Martyr eza kaka esika, ozo comprendre? Oyo biloko mpe bamusicien bakomokoya ma Stade de Martyr okoka. Ezoboya yango te. Il faut pas sous-estimer les autres, on ne sait jamais, peut-être moto ozo sous-estimer ye nde akosa pe plein koleka. Oyo mokili yango nde eza ya compliqué. Kolo nango ye ndeni, l'Éternel. Soki alobi lelo wazoka osala plein, soki alobi lelo Ferre asala plein, yo moto ya mokili ate olobi yi. Obi mpe bino mpe bana Viva mpe bosala plein, bino bobeta. Biso na compétition. Na septembre. Ozwi mutu, gloire à Dieu, amen. Mpona na bandeko oyo batie badate mpona Stade de Martyr, so ovandi. Nakosouhaiter bango kaka babonne chance. Nga napesaka bato ka chance, nga azalaka complexe te, naka jaloux te. Napesi bango ba bonne chance, bonne chance na Ferre Gola, bonne chance na ya Félix Wazekwa. Okoki mpe ozala bakoki opesa mpe. Soki bainvite nga na koya. Oya na bana Viva to oya yo moko matina koniati mais lever le rideau bien. Nani? So babili bato alever le rideau te na baStade de Martyr, bandeko baobeta sikoyo. Wana soki okomi koluka nde polémique. Yo moko répondre la question na yo, yo moko répondre la question na yo. Ngandi baquestion yango. Baréponse na bato te. Oza plateau na. Okovanda na bato te. Yoka question nanga na bandeko. Exemple, baye na invitation yango wana na comprendre. Babi parmi bato bakobeta Stade de Martyr, parmi bato bakobanda avant Leader amata, babi papa Miyeke aza vraiment ngongo na ye vraiment par rapport à place ane kosimba. Balobi yo yaka banda apres ndeko. Eza na lever de rideau te, eza te naza invité ya ndeko na nga. Ezaka déjà lever le rideau. Rideau elakisaka bongo te. Ah, lever le rideau elakisaka ndeko. Ouais, aza invité à lever le rideau, c'est tout un groupe boye bobeti avant, parce que on est assez grand quand même. Na conscience yango mona te, eza mabe. Mpo bandeko babetanga moka, ndeko star asalaka succès, me bamemi mpe na poto lokola bagage, bamemi ye. Oyo mpe bakobema bongo te. Bango, ngai te. Me bakomema mpe bongo. Bakomanga bongo na ndenge? Neti musicien moko okende tourne te, biso États-Unis abi te, par rapport à voix, tomema ye solo, bamemi. Ya ngai nini na kati? Te, tozopesa invitation, obeta Stade de Martyr, yo moko il faut prononcer na concert anani. Nalobi invitation, motu nyonso na obeta concert anani, tokomona. Nyonso. Oyo yo moko osepela. Ngai nalobi déjà nyonso, motu nyonso invité nga na oya. Nalobi nini? Nalobi nyonso sans exception. Mais soki na invité nga te, nde na oya te. Ye ah, wana oma okoma oluka sikoyo omemaka ya bacouloir mosusu. Mais nayebi so clair, soki bapesi nga invitation, nakohonorer invitation, nakokende. Mpona makasi ni moko atake artiste. Esimba te. Okuta ndeko. Nakokaka. Stade. Bo baconcert nabetaka na bacité, natala yango te kaka kuna. Baconcert ya kotala ezali, nakendaka baconcert, surtout ya JB. Ngazala baconcert te, Papa Chéri, nakendaka yango mingi na ya Zaiko. Boya Viva la Musique, baza awa na nsima no awa ti. Na Lipoanza boye. Baza awa Lipoanza boye, baza Lipoanza. Nakendaka kuna te. Okenda kuna te po wana? Mpo nalingaka te. Oyo Papa Chéri kutu oke ti ville oyo ndako. Bo Papa Chéri nemi na biso. Bo bo Viva la Musique enemi na Enemi nanga azalaka na Tosha, malgré nalimbisi. Esilaka te. Esila te, oyebi lisolo esila. Nga nasenga pardon te, nabisaki jour akosenganga pardon nde na longo. Tosha sengo pardon? Ben oui, asala mabe. Eblessa yo, Tosha eblessa yo. Me nabi eloko na nga ya sika, napesi yo, okende kobetela, ozongi nango, ata merci te, osundeli yango na réalité wana wana te, neti kaka okomi yaki. Yango yokanela Tosha ti lelo? Nasilikela ye mabe. Ah, tia zeti o 2023. Naza na kanda na ye lisusu te, na bonzambe nalimbisa ye, mais pas de contact. Mais pas de contact, ese yo oke Viva la Musique mpona Tosha, okoke mpona yo moko? So namoni ye ngazi, akozwa mbala moko banini. Bacupi yo lobi obeta Tosha. Ah, musique ya makambo ya bitumba te, ya makambo ya monoko. Tellement comme un lion, très colérique, très bon mais très colérique. Soki na oyo awa kata na mabe. Mabe, ata bosimbi nga mokoka te mpona kodévorer yo. Wana okende kuna na Viva ya Musique, okoti, babandi yo mba momoni ka Tosha boye, bataka yo, telemi oyo obundisa ye. Te, asa bongo te, yango na inutile kaka na kini. Toso omoni oka kanda mabe. Bayi pasengaka pardon te. Otanga barelation oza nango kuna na Viva la Musique? Non, barelation oyo bakendaka kuna, bayaka te epa na biso. Oyo bayaka epa na biso mosusu bakendaka kuna, topekisaka te parce que c'est la famille. Sikosi lelo arrivé que Tosha ye pembeni na yo, bosolola, bozongana nde bozalaki. Mais toza bato, c'est ça que moi j'aime. Yo ozolinga nde Tosha yaka komikitisa epa na yo? Asenga pardon, bolibisi na mabe oyo asalaki. Oh, est ce que bolimbisi eza mabe? Nzambe aza recommander yango epa na biso bato, faut koyeba kosenga bolimbisi. Donc to comprendre bien ke nde Tosha aza kuna, yo mo otya makolo no na bana Viva eza te, yango wana. Osololi. Tosha ozala mwana mayele, bolinga kocompliquer ngai. Bana mono te, bana Viva la Musique. Papa Miyaka alobi akotya makolo na ye na Viva la Musique te parce que Tosha aza kuna, so aye kuna akobeta ye. Faux ou vrai? Ngai nde nakobeta ye te. Akobeta ye lokwa neti ye akobeta nga. Bongisa liloba. Yo okobeta ye, vrai ou faux? Yango. Oui ou non? Oui. Ok, Tosha bongisa mpe ya makofi ti elobi mokolo ya ye. En tout cas, ah, tanga te, yo nde. Wana masala ngai, mais nakanda na ye. Masa nde molingela ye. Nalingela ye bulu te. Kebokisasa okaka akenda kati bakomuna na ye. Kolingela motu bulu, c'est autre chose. Donc ce que nazala na barrière pensée mpo nasali faux wana te, c'est mon frère. Eza kaka ke banganzi wana, omona ndako, ata yo na petite sœur na ou grande sœur no bobebani, mais oluka te oyokaki asali accident. Ese soki ozala bongo? Wana obongisi. C'est mon frère, donc kanda na nga ezalaka tia osenga pardon, ayebaki asalaki mabe, nde motema na nga ekiti. Mais mpo na olimbisa, dosi alimbisa ye. Et voilà, vous comprenez que nous sommes avec Pompon Miyake na tozo ke malembe malembe po to Yo question ya polémique ndenge oyimisaka yango. Biso. Pompon Miyake, soki topesa ya lelo, osalela biso différence ya musique ya lelo na ya musique ya kala. Différence osalela biso ngo ndenge, différence ya ndenge. Différence ezali ya bathème. Voilà. Bathème par rapport, expliquez biso. Bato balingi susu kote ya nini, société te, kote ya bato te. Bato bakomi plus koyemba makambo ya bolingo, maintenant insanité na kati. Kasi yango bino mo bobengaki lelo ti. Est-ce kilelo se mwana komi impoli, akomofinga mikolo, olobaka eza kilelo? Kilelo eza bongo te. Kilelo bobimisako mpe mabe te. So bango bobimisako mabe, seke eza na ntina te. Po tolobaka biso bamike, tobanga si mikolo te. Kilelo bongo bien? Bien te. Alors kilelo yango mpe so ezala proprement, ezala na ndenge ya bien. Kilelo so ekomi ya kilelo moko osala désordre, ya fi kilelo ya bien te, eza si kilelo te. Et puis kilelo yango omo te, bazwaka banzembo ya kala, babaloli yango, bakoti yango na babiloko na bango ya sika. Esa mabe nde basala. Kitoko ti, kasi kilelo nde ya bachar na bacritère wana saba. Ok. Toi ozwi déjà ta oyoka baneti mo bauti obimisa baalbum ebele, baalbum na marché comme Fally Ipupa, ozwi déjà ta oyoka Formule 7 ese, ozwi mpe ta oyoka Gomme? Bon, lokuta mabe eza ta mpenza. Navandi boye, natia yango, nazolanda, nazoyoka, nayoka yango ba occasionnellement. Ok, neti nzembo nini oyo oyoka occasionnellement? Eza ebele, eti bibi wana. Yemba na voix na osiko bibi. Ah non, non, non. Eza eleki na yo, eza ya ndeko na yo artiste musicien. Ata biso koyembela biso bibi wana na voix na yo sikoyo, oyebi voix no déjà ezalaka, oyebi voix no ezalaka déjà sensible, bana voix no ezalaka kano nde oyebi oyokaka, ozwaka te ya oyoka bibi, mais ka mpe osalela. Nazwaka ta te, nabi nayokaka yango. Occasionnellement, voilà, salela biso yango. Okombela. Na voix na yo. Otindaka na makasi. Natinda na makasi te, e question yo mo olobi. Occasionnellement. Parole yango mpe bien. Occasionnellement ndeni yo sikoyeba te wana eza. Nayebi yango. Toyoka. Ndenge bapusaka nina ye tolengi bibebi misingama ya biselengi, c'est ça, non? Koza déjà bien ti sikoyo voix na yo evanda na. Bona tia voix nini? Oyebi na se bana mokokende na suka émission ya biso. En fait, baparole ebele nakanga yango te. Parole wana toke mélodie wana. Bibi. Oh, j'aime cette chanson. J'aime bien, ouais. Sozoyoka bibi ya Fally Ipupa, esako ndeni? Ça va bien, pas mal. Oraisonna na bibi ya Fally? Naraisonna kaka mélodie wana, nasepaka nde na mélodie. Mélodie ya bibi wana nde. Ata maloba kuta elongo ta mélodie. Ok, qu'est-ce que tu peux dire à Fally Ipupa? Félicitations, continuez bongo, Fally. Mais tu m'as promis okobengaka, ti sikoyo obengi nano te. Fally akometaki oke obenga o. Osolola na babe, obenga ngai, eti sikoyo abengi te, ezongumela. Tai osi to oyoka Gomme, ozwi ntango oyoka Gomme ya Maestro Fabregas? Te, wana lokuta mabe. Oyo Maestro mpe ezala plus petit na nga, mais nga nayoki nde banzembo na ye te. Na oyoki te. Nazofa ntango. Oyeba match. Ya mokulu nazoyoka générique, nayoki mpe na nzembo ya kombo na nga, bamasa babengaka nga piano, ezali elakisi piaka. Na maîtrise yango nanu te. Wapo maîtrise kaka te. Ebongo légende ya Koffi Olomide? Eza na nzembo eza na kati, parce que déjà namisala confusion mpo bayembaka na Cindy wana nini, élégance wana, yango eza na légende. Te. Oyo nayokaka nde yango wana. Yo linga noka élégance? Oyo nayokaka yango. Oyokaka élégance. Mais oyo ndenge olobi wana, nano nayoki yango te, lokuta mabe. Et voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis encore merci à ministre Ozaki wana mpona Olanda. Congo SM officiel TV. Merci beaucoup na ba abonné, ba abonné fidèle na alingaka bino makasi. Okomi yake. Parole ya bino ezalaka nani? Toyebi ke na musique nyonso so bato basangani. Baza liboke, bazalaka mwana parent na se na bango. Parent na bino ezalaka nani oyo azosoutenir bino, bana bana Viva? Parrain, pour le moment tozala na bamécène, tozala na parrain te. Mo parrain oyo bayebisa ye biso ye te, oyebi ye te. Nayebi biso pusa litoi, nayebi biso. Wana ba grand frère mpenza ya mouvement, wana ba grand na biso, bandoko baza. Ozwi bavieux Bayilo, ozwi même nani, vieux Jadot le Cambodgien. Il fut premier musicien chanteur recruté dans Viva la Musica à 1977. Voilà. Na 1977, chanteur ya liboso ezala vieux Jadot wana yo omona. Oui, tobengi bango baparrain, mais bazali bagrand na biso na ndenge ya Parrain oyo natangeli okombo? Redi Amisi. Obimisi, omoni ke esi secret. Natangi te, natangi mpo ezali basekele te. Wana baya na biso, bana ya papa. Aza parrain na bino bongo okwanga na pole, natangi kombo nde oyebi. Nga azokanisa koloba ba non musicien. Parrain na bino, c'est vrai ou faux? Redi Amisi aza parrain na bino, ye moto azosoutenir bino? Te, nga na bandi kosoutenir te, mais tant que grand frère ya Viva akosoutenir. Alanda bino na baconcert? Yango nalobi. La vérité, papa Miyaki. Nakoki koyangana te, kobongola yango mabe te. Omoni, vieux Bayilo aza nanu oncle na nga. Oncle na sens nini? Oncle na nga propre, même père, même mère. Azalaki pire Bayilo boye. Bayilo ayebango te. Nga nasala test na visa, ye atika koyeba te. Nayebisaki ye te, moto aye koyebisa ye mpe Chodrigo, master na bango. Ye mpe Chodrigo akufelaki madame na ye. Oncle na nga auti Libreville, aye asombi ba couronne de fleur. Tokei kotala mpe Chodrigo na Yolo. Mpe Chodrigo nde azoyebisa sikoyo oncle abi: "O petit na biso, tozwi ye na visa ti abi ebongo petit ozoyeba ye te o mwana sœur sœur wapi sœur babi oyo alemba foi tondeke alemba foi." Bayebaki na mama na ngai, ozo comprendre? Yango mpena Redi abengaka neveu. Azali oncle, mais parrain na orchestre nde oyo pose question. Nga azokanisa ozoloba ba parrain ba non musicien. C'est ça. Voilà, bientôt la une année na bino mpo bato mosusu baopesa bino chance mpe bato mosusu mpe baondima te ke bokóma na 2 ans. Balobaki tokomisa même pas 6 mois, même pas une année. Une année yango na mois. Une année yango bokokisi, me makambo déjà ezali na kati, bambonga bastudio, bendo alobi boye, bendo asali boye. Problème ezali esi orchestre ekufi. Ekufi te, ezali. Ok, qu'est-ce que tu peux Tozo préparer babiloko ya bien. Bokoyoka déjà nanu single na biso ya basingle, album na biso ya remix. Ok, obanga te, babengango monotonie? Te, monotonie ezali eloko moko ti ekomi na mateyi, elembi ame okala neti oyo neti kaka oyo neti oyo wana ekomi monotonie. Bochange bana bastyle mosusu bomemeli. Oui, parce que album ekoya na mois d'août. Oyo tobeta ya bavie mosusu tobeta, mais totouche touche ya te. Tobetanga ndenge ebetama dino neti jansi nazobeta yango, mais na côté mosusu oyoka modification, change. Et puis nayembeli yango mwana mobali Soni Richi Fukushima, koko ya Japon. Ye azalaki na fils, mais soki abengi koko ya Japon mpo ye kote masolo oyo asakanaka te. Kotelema makasi. Nga kote wana osali bajete kote soki mbeki. Mais bomiyebela déjà mpe na août wana nde boya, bobanga te, terrain ezalaka nde Dynastie deuxième volume, Chemin de la gloire kuna boye, ozobanga te. Nyonso eza musique ya Congo. Nzadi mpe omona. Okosomba deux albums te, ozoyoka na ndako, to trois albums. Ozoyoka. Bana Viva kutu nani tobeti palaki te, mais succès toza nango, omona yango te na Kini. Nani tobeti palaki te, mais ezelo bana Viva ekoma partout. Yo okosaka te, eloba ya solo, ozoka bana Viva te na masolo. Nazoba ya masolo. Voilà, bambote na bato balingaka o programme ya mouvement. Programme na biso? Bino kaka na succès. Tozobeta le 24 na mois oyo, jour oyo papa na biso atikaki biso. Toza na terrain ya Kamina na Yolo Nord, nakomi na Kalamu, mais na Yolo Nord tokobeta wana le 24. Mpona programme ya couloir Madiakoko, tokobeta entre le 27 ou le 28. Nga na vi tokobeta chez Kati Ilo, eza juste na nsima Aldar, poulet chaud, poulet chaud. Nazali de la paix, balabala moko na galerie présidentielle, juste na nsima dar. Tozali wana le 29. Tokobeta toujours hommage ya Papa Wemba. En tout cas, aoyo nyonso balingaka bana viva, tobengi bino boya. Je salue Sony Richie, Fukushima Koko ya Japon. Je salue Georges Koshi, coup de gaz, le bourgeois de Montferry. Et je salue Luc Lukasi, motema ya mère Jetou, maman na biso ya avocate. Et je salue président Chiquito Mouchachino na Paris. Je salue Chabaloko na Paris toujours. Je salue mon ami Streli Boutou, Olivier Streli. Na France et na Londres, nazomona Billy Tima Mabila, nazomona Gauthier Wasenga, vie na nga Zaza Son. Na Japon, na Tokyo, nazomona Hugo Lux. Oboke mpo beta na Japon, hein? Ekoya nga azokende Japon na nga moko bakala te. Wana mabele na Yo bana viva, yo mpe omwaka ozwi mbongo ya kesi okena. Po bino toyebanga bino na viva ya mosusu kaka yo mpe ozwi mbongo ya kesi. Nazalaka moins sérieux, moins sérieux te ngai. Omoni nga nazalaka jamais moins sérieux. Naza très sérieux depuis mon enfance, même epa na biso, mère na biso abi mwana nga nakatelaka yo. So ndeti tokomi na biso mpe deya na suka, hein? So ndeti arrivé mutu mambo aye alobi te na bana viva, papa miyeke ezwa 300 000 $ oyo mpo na bana viva, baninga bakomona nyonso. Ben oui, moi j'aime, c'est ça que j'aime, moi j'aime la transparence. Ngai 300 000 $ na malete topesi yo, bokabola na bana viva, baninga bakomona nyonso. Bakomona nyonso. Nyonso. Ndenge ngai so nazwi neti production. Merci. Yoka. Et voilà, je dis. Yoka wana so nazwi neti concert. Production cachée. Nazwaka mpenza bato toke na bango. Merci. Oyo administration. Ye moko moto abeta biso alobi cachet nazopesa bino eza autant. Ok, merci. Je dis, je passe à la caméra. Je dis merci à mon caméraman Melo. Pourquoi pas dire un grand merci à toi, Kissinger Antoine Mwanayolo Nakata Moscou. Je dis un grand merci à toi, Jean-Pierre Dejeune maître judoka Nakata France. Je dis un grand merci à toi. Je dis un grand merci à toi, Ruth Omo, par rapport à Taïla Patona. Abonnez-vous massivement sur Congo et Sengo. Abonnez-vous massivement sur Congo et Sengo Officiel TV. Je dis un grand merci à toi, Ruth Omo, par rapport à Taïla Patona. Un grand merci à Blaise Lemuka. Joyce Omba, autrement dit, de la presse, Nazaraka, France, la ça. Ngala bino tokutana émission sika biso. Ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas.